balongo li bango pola nina poto mona jesa kaucho zonga kalata Félix Oise kwa explique yo na batu ba ta l'émission oyo si na babengani bango ozo comprendre il faut aux amicolo babengani bango 4 musiciens pona nini na groupe ya orchestre biso pende to abo ba chanson to na groupe na biso ya orchestre auto sola mais ana mtu moto ko ya na ba voice mo bandi ba voice o s'adresser na ba danseuses bino ba danseuses bozo mona te ba danseuses a wata ba pe ba ba jeep bino makolo ezo kuba bandelo lo makambolo bi ozo comprendre ba no tonga de pia ba danseuses na groupe ya orchestre okay ya ki tira piv ya ki na epte soke zaki tro si to ezaki nini taba ba kolonenge zo kuba bino tata wala ba musicien ba nyongi nyongi ki ba futa marate ba za na ba voiture te ba voyage kate ba je sors tu po ibango tu wana ba c'est une plegana sika je sors na car na megan a critiquer ba danseuse bino bozo kuba bo na ba danseuse ba ninga kuna ba zo ba car ba ni a pesi ba exemple ya ba latim wata nde ba zo ba car asali ba voice bela lo bagi ya mabe bozo comprendre mais ngata ngandenge na ebelier eza ndenge na e azala deja bongo alo bagi ye morote ba voice monsieur bimia ya ba junior milimo milimo ba lo bibi soto voyage a kate bwana mutu na mtasala e voice na par na e ba o se plaindre selon makam ndenge e kende ozo comprendre ba mutu na mtasala se plaindre cinquième mutu ba ebo bengane zaki nani gabana gabana siko azipo na groupe wana monstre za kate ba voice wana abimisi yango na groupe orchestre atindi yango e ba ya master na e pire petit na ye atindi yango pa pire petit ne a principe petit numéro ya monstre Félix Oise quoi ba transférer ba voice wana pa monstre monstre ayoki ba voice wana okay. Ozo comprendre era ayoki ba voice wana est choqué OK ajuna ba musicien o ayoki ba voice o na uto tanga ba kombwa wa na gabana pe na uto mone karate na répétition ye ba zongi karate me ba benganye 5e muto ba benganye zaye gabana ouais ozo comprendre era monstre ayoki ba voice ah, bah voici on a atteint bah comment l'année numéro un connite, bah comment l'année numéro un année numéro un année, bah y est bah mutant numéro colon numéro t, entre ta bah vendis ici nous, 4 et 1 nous bah salari bah voice. Donc vendis ici déjà. Jessac, Seden, internet, na junior milimo. Voilà. Bonjour mon point. Bovandanan. Bolong ouate bovandanan. Bovandanan. Est-ce bah manquement? Voilà. Est-ce bah manquement? Bonjour mon point. Colombo bleu abongo y a manquement. Est-ce que Seden play na niveau na yaza soit na 65 à soit combien? Poza ya ya kisinjoka. Ozo comprendre? Wadi ya mukolo, suki de na mutu e rayonde za katali bandi mo pour les exacte. Suki nyoso de sila na mutu. So e bana mikie ba leki na elokola ba Patrick Beckham azala na Villa Nova. Est-ce que maestro appelé Patrick Beckham car? Appelé car ta? Sona ba fandi ces 4 personnes ba landeli numéro inconnu o etindaki ba voice. Ba Félix Oise quoi. Pa monstre, ba eko découvrir que mutabimisa ba voice wana nani? Gabana. Oh, Gabana nde songi songi. Yekutu muto yako silikila na ba TV za Gabana po yende songi songi po unakati ya grupu wana ba director sengwa unapesi mbote ba director sengwa ba eclipse ba chef ba za wana epi ba bandeko lo ba bango tu okay. Bango ba bimisi te Gabana songi muta songa na si repetu yu salama wazwe nanda kwa zo prepare makambude salama ya seso bendenge makambude je salama wa ozo kompwane Gabana songi songi ndeye muto sede no liele kama ndofinga Félix Oise kwa muto sede nako finga ya Gabana po yende songi songi yende très très muto a trahi mba yo kompwane reza Gabana apre ba sali Félix Oise kwa sali tala sigo ya na okoma na ba pointu ba pesi e transport zonganda kutobe nga o Gabana oh me ne wana ba ABC lo kote ne nga kunde na zabo iswe na silike li ata mwasi na nga ata mbonga transport ozo ata wana ba ABC lo kote tomba ba yo kompwane ke ye ba ABC lo kote atunye mwasa jisa abongo te atunye na na otu na pou la denye fwa na ebi de ya muto atinde ba voice ok me po ma beza la te boye bisanga bino nyo suboza wa na renyot nani apesa ki ba voice of pan na numero inconnu oyo po batinde la ngaye Gabana amon deja a comprenne ya msu ke deja monstre aza ayebi deja a telemi a sanonse alo bino ngaye mutu na bimisa ki ba voice wana ah Gabana yo bimisa ba voice otinda po bima mwana malamu pa wazi kwa topo sa ndeni eo bo bandako linga ba bulu na ba josi die na ba jesak bo kende kartye latin ofunda rate po nanini Balobi ni président lobi. Vous comprenez? Wana ko te président te. Wana ko sentir. Wana sentir. Babi R o bandai ko sani. R yo o bandaki ko R bo bandai ko linga bul. Boke ne quartier latin. O funda rate bonani. Récemment na kozonga na orchestre o bandi ko sala ki songi songi ya grave boy. Po ba linga yo ba peso confiance to ba sa neni. Zwa transport ke vanda to benga o.
vie eza combat. Yeva bunda alonga. Awa ya ale ka finga Félix Ouazekwa. So esko batu ya Félix Ouazekwa, bazwi ba video ni ya mitakala oe, ucho sambwa dernièrement internet, ba resisitango. Awa legal souba internet, apazwa ba video mitakala nan. Ya seden blade. Ozo kompran, ero osa li kamutala pe retome. Ozo kompran, azane lo kwa wansenye bisote. Aza ba video nini? Ya, oh, maana ba video ya mitakala, tu yoye biyamote, natin de lo soto sise mission. Ba dosye oyo efre naka ye mwona ndengo tambu za vina oye ba de o senta fazer ya vilite ya gambelate fazer mo ya sima marcha liberte kuna kota kartye ya fazer akuna wana seden play menazo mso verite tuna misen ea verifiable tuna misen yo so kiltira to vanda na repetition na 10e ripa Félix Ouazekwa lo yenge na portay bubububububububu oh nini kuna preza bengi nani si de boys komana tutaka peta komana kuna tala ni akeya yo zonga preza. Moi si mon gars, na ba ninga na ba camarade ne ba alobi cede na chaise mi azomo na nate. E yindaga mutakotsa ba na lupangu prise. Akoti ba na lupangu maîtriser bonga solina ba ba niti azwa charge na ya ba laeti ba nini. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction. Oyo ezali agence expert na magambotali construction. Makambuo, otindela ki mwana tata mwasi mbongo, aliaki, okuze mwaka ki mwana mbongo construction, esili esila, grâce ya Congo Global Construction, oyo, aye na ba solution, pona ko facilite na bino nyoso, makambo tali construction, esale mana facilite nyoso. Bache na disposition na bino, nyoso ya construction, ve dire, oza na terrain, olingi basale la yo, plan ya ndaku, kontakte bango. Oh construction, so kyo kotonga malembe malembe venir par étape, au bandi na fondation, au silici, au évaluer, au bétier élévation, évaluer, au matiti na makambotali batol, si manayango, au entame makambotali finition, bango bazalib expert nango. Basala kabongo, conception yaba plan, étude ya terrain, étude topographique, bazalib kosa la expertise, na contre-expertise, bazalib kosa la projet. Devi plan P bazali pe ko financer ozali na terrain na yo ozoluka ba partenaire pour ba financer bazali na ba partenaire s'il vous plaît bazala ka plomberie électricité topographie plan d'assainissement et ba ville plan d'aménagement plan urbanistique ezali ko beta ma dada okoki kozala na Congo Brazzaville ozana mikili ya poto na Angola na Afrique nyoso contacté Congo Global Construction. Ezwami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle, Osa Mobimba. Ekeyo! Oui! Ici Sidi Le Cœur Yabino, encore une fois, le 15 juillet, na terrain GD, à partir à 15h. Cindy Le Cœur, le quartier latin, ainsi que lui-même le coach Kofi Olomide. Bah Kofi Phil, bah Kofiette, vous tous qui aimez de la bonne musique. Chez Djonga, chez Djonga 3, à Zongeli, base na ye, na Paris, oyo, yesika bozalaki ko lia, ko melape ko yokan doule na niveau ya deux fois te, boye bake, bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa, chaque week-end, bilenge zongi ya ndule, à partir ya, le 17 février 2023, ouverture officielle, yaba ndule, bokozwa, chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4x4 grands chanteurs de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à
salon. Pe samedi, boko zwa CNN Alligator na baninga tout awa, boko sepe la jolie kitoko. A partir ya 20h jusqu'à l'heure. Pe dimanche sombele sou kabisanga, boko zwa Nokolias, Emel alias de Mingongo, la voix qui cloche, et longo na wenge, pousana to vanda, en matinée live, oyo eko banda, a partir ya 18h tina minuit. Kasi, tunanga inini, kaka soki Emel a silesi, mbala moko night club, to boîte e fungwami, a partir ya minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo a kosepele sabino na bandoule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Tchonga. Futur. Nous te reçois la 50 boîtes. La Kataki, c'est Tchonga Maske. Chez Djonga, toi nga nantaba, et zoami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nassime McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93-130, Ozamo Bimba. Chez Djonga, toi nga nantaba, yangonde zalimo, boko y ambiance na kati. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. Onyoso, Bozolanda Biso, Martin Engi, double vitesse affichée na Elenga Congo TV. Tozakaka awa poto sola nanu masolo ya Félix Oise quoi, artiste et musicien au Robeta concert le 12 août na Stade des Martyrs. Tomone déjà deux fois na Union Sacrée à Betaki, tomone pe na Fati Coupe Oyo Bautiko ouverti na auto sa ma pona association ya ba club na biso ya République démocratique du Congo Félix Oise Kwape a beta ki to mona spectacle o ba te bele zo ben na polémique ba te bele ba zolo ba est-ce que a ko tondi sa stade des martyrs est-ce que ba to baroya donc ba te bele ba zo ben na biso ba bi a présent Félix Oise Kwape à l'élite des martyrs bon et ça bien pour na artiste Michel mais to rosola non li solo ya said and play Tosolali solo nae said and play oyo zala ki artiste émission ya Félix Oise kwa bozomona ba sortie médiatique nae na ba émission ya ndenge na ndenge oyo azali ko loba pona Félix Oise kwa ko répondre na façon nyoso oyo tout ba to bazali ko landa yango ki ba salele le côté na ki tira pays vie ba sombele mutu kate voiture te ba musicien ba zolongwa donc ye apesi alobi selon ya lobi ke Félix Oise kwa sombeli bango ba singa silikoti ya sombeli bango ba kimono ba devo ki wana po basela ngo ba entraînement na kati ya répétition donc pour na Félix Oise kwa donc c'est une play azami isien azala ki na kiltira pays vie et pas Oise kwa lelo azate bozo ka ba image bozo ka ba émission ba sortie médiatique nae na combo ya Félix Oise kwa ke toza ba musicien po nini ba singa silikoti ala ki sibiso ndenge kontaka donc soko tourner yango o mona mso sutu ki be komi na 100 donc ba te belé pe ba sepeli na ngote ba lobi ozala ki artiste musicien ya Félix Oise kwa soko longwe est-ce que okoy ko ya na TV ola sa ke ba ki mono na yo ba singa silikoti en tout cas ezo sa la bienté pour la partie Saint-Michel na biso yango moni lelo na mbi la CEI o asa ki pe moko artiste Saint-Michel pa ya Félix Oise kwa lelo asa chef d'orchestre ya Patrick Beckham par rapport ya Seden Play artiste Saint-Michel oyo a outi kolongwa e pa ya Félix Oise kwa ndenge azo sa be mission belé ya mabe bon tokolo ba bongo na combo ya Félix Oise kwa peut-être ba tsubabi mais azo sa la bien misu balobi azo sa la mabe biso tozana ji c'est pour na koyamba batu ko pesa message na bandeko o bazolanda biso ba mono na orchestre na kitira PV bat singa silikoti na kitira PV selon Seden Play ndenge azoloba yango tozwi lelo la CEI donc poto solana nous na bandeko tout baolanda biso merci vraiment na Zeka Luzeka prêtre oyo azotala biso na PCO bambote na niveau aux îles d'Angleterre merci pe na boss Leon manager balo biso outil aéroport au komi na pont ya Mangil na Changu na droite na osuki route aéroport na Masina romona flat hotel le manager pour na ba séjour na bino restaurant ezawana la VIP la princesse Arlette Manzongani na PCO bambo te place aux ali merci na Jimmy Chimanga porte de la chapelle Paris Bruxelles solution chez Jimmy Chimanga merci pe na Freddy Ndongala irlandais flat hotel les irlandais na Kitambo Velodrome Arishanik pourquoi pas na Ladim Fumu Mokonzi ya Loste Motema ya Mama Arlette Fumu merci Eloise mon patasse na kat États-Unis
Toza fils la sei, toza ne awa vwema, na kate lenge ya Kongo TV po, na bandeko nyon so bozo ben abiso, affaire oyo, ya Bartis Emisien, ya Félix Loise kwa. Said and play, alongo orkeste. Tomoni, ba emission, said and play azo sala, na kombo ya Félix Loise kwa. Kie, ba futa marate, ba voyage akate, voyage na bango za ralu pangu ya Félix Loise kwa. Ba sombeli ba mwa singa silikoti, ba kimono, po ba selon ba entraînement. Bon, wana selon ye nda lobi, po biso tuto ebi ke mizike za roye mba. Totika lo mona te plasi, Félix Loise kwa, asala centre moro bwe, ya ba jidoka, to ya ba karateka, to mona ya ngote mette. Yo yo kango, said and play, a outo pesa message, donc oyo ezo leke la batu, ezo deranje vraiment na kombo ya Félix Loise kwa. Donc, fils ta sei, bon. Wa kimi ya Martin Engi. Bonne santé. Wa santé za bien de kaka, o mona lingai, en forme vraiment. Voilà. Nali penda to sola ou matia penda mungongo na yon denga na loba eko sala bien po batebele ba ebele kyo epa ya Félix Loise kwa lelo oza chef d'orchestre ya Patrick Beckham. Donc ti to bengyo penda bwe pona makambo ezoleka o tozo mona said and play artiste émission ya Kultura PV ba émission o azo sala na kombo ya Kultura PV ke ba voyage à Kate na kombo ya Félix Loise kwa yango moni tolobi to mekano sala analyse lokola ya l'équipe na ba mission belé to kapé bino soki Kultura PV ba judoka bazalaka ba karateka bazalaka tozo comprendre te na marambozo leka. Alors na lingina nu soko opesa tête de personnes trois personnes mbote na bande ko nyonso o ba ebi la sei olobi na bango po se présenter les sous-balanda. Ouais, ngana za fils la sei na bandana ko pesa mbote na patron na ngai Patrick Beckham l'œil du maître na pesa mbote sika zali et puis na pesa mbote na CG na biso Serge Ngumba, Joel Mola, wana biwa mouvement, Ordi Mambweni, Mandela Cholo mon pote, Gabin Kakodi, Gina Likerdo, Mascara Vangu, Job Nzinga, Hermolisa si wa vraiment ba biro ba to bazalaka na l'œil tout le temps. Na pesi bango bambote sika bazali et puis babo sana teke histoire zoya album na biso histoire zoya kalate donc bientôt la histoire zoya donc ba pesa biso confiance toza na studio tozo bosser. Voilà, merci mesdames et messieurs, toujours continuer et loise mon patas na kati ya États-Unis bambote na yo place aux Ali Binonyo so bosepela na Martin Engi double vitesse fusée pourquoi pas na CG Saint-Yadon ma caissier donc ceux qui osa na changu balobi changu na Petro Congo flat hotel donda si ba appartement boîte salle de fête ezana pona ba séjour na bino ba ndeko bozaka na poto na Europe so bo Petro Congo ba appartement ya kanda ezali wana na donda si balobi ye moko CG Saint-Yadon makese na pesio bambo te place ozali. Alors la sei said and play mwende nga na osola na lipe yupo matia vwa penda bongo said and play makambozo bimara seko bimana mboka na biso biso tuto bike ba musicien ba ye mbaka tozo zwa Félix Loise kwa ne tozo akaba jibem piana ba weranson ba kofelo mide ba redi amise baza ba grand oyo ba sali ba bimisi ba sponsor a mine ne la bango ba concurrence ezalaka na orchestre na bango et ça la penda bien lelo Félix Loise kwa bien sûr azo beta concert le 12 août na salle de Marti tout solo na nou li solo ya said and play makamu said and play a leki na bemission a lobby na combo ya Félix Loise kwa ozalaki musicien ya Félix Loise kwa Kultura PV ba karateka bazalaka ba judoka bazalaka ba boxer bazalaka ba catcher ou bien denye nini dalina yo ta la caméra na nyoso o said and play lobby ba foa jakate ba futa ka bangote voyage na bango zaka lupango wana na limete na 10e et déranger pena mitema batu ebele batu msuba sepelite na maloba na ye misu pe ba sepel pe bazana bango na li pena na tikelo micro o loba po et déranger batu ba kimono na orchestre. Ouais, et à ma bête, premièrement, Rosana Bagimono, orchestre, et tout, bah, singa, sili, kotiwana. Premièrement, na rolingana, na ebisa, ba, fan, ya musique, ya mboka, na biso, Congo, et puis, na rolinga, na makamnanga, na roloba, na zape, na moi, conseil, ya opé, sa said and play. Po, émission, ya libosoka, o, ya salaki, na salé la gay voice, na ebisa, ve, po, amukolo, ah,
Amukolo. Oh, amukolo. Aloba kisinjoka leki nesko kisinjoka ucho fete kama yese gana ba 60 ba 70. Kisinjoka ucho fete 50 ans. Ouais. Bozo kompwa, donc amukolo. Donc, aibi mambo osala, me mambo osala, conseil pe sara bien. Nga esale, na sa ilage voice, ek na mona ega premier mission. Said and play. Ouais, na sa ilage voice na FCA V. Po, said and play, ebele ba beta masolo na e. Ba ebie emso sou musicien. Ba ebie emso via quartier. Mais nga sko na ebi said en tanke vie na nga. Na ebie tanke leader na nga. Na ebie lisu tanke collègue na nga na kiltira pays vie. Ok. Ozo comprendre. Voilà. Vie onde to sala raboe. Il faut to evita ramote mamabe. Il voilà. Faut to sepela na ko bonga ya baninga na ko zo ya baninga. Ok. Said and play na kiltira pays vie. A longwe te me ba bengani bango. Aza e mokota. Voilà. Eza said and play. Nyamura Gerage Sak Chipoy, Junior Mili, mon pote, n'a pas si mbo te kota zali, énergie, nani, internet, baza, Junior Mili, mon said and play. Bande la mounon po, batte belle ba comprenne, c'est tant au tangi Gerage Chipoy, à l'ouara mouvement à ba Jos Dien, à outé kozunga, Jos pe à l'oué. Mais parce que allons-nous qui je sais tu peux être sous un gars calaté alors bazonginzela morona parce que ça qui que bah misé oh bah moni mais que bah rozonga na fongoli bah porte bah bengani bah nani bah misé ni ni Félix Soizé quoi bengani bah on a qui tira pays vie bengani 5 à bengani 4 musiciens ou tu bengani micro bah bengani sigo makambo ezolo bisa said and play bah bengani said and play je sais que tu peux Junior Milimo internet je sais que tu peux y pas longo les sous na qui tira pays na alors bah mambo longo ko longo ezam talo volontairement. Babengani ko bengana do ba briske o makambo la la na ngote babi ko ya ka isute. Babengani do baza ba utoza la chasser, révoquer ce to ko bengango bo. Je sors tu poi. Bango nyo soana balongo li bango. Do ba obete sous stade de martyrité. Balongo e bona makambo ele ka leka yo moni bango. Bona za de a kiltira grand mouvement. Ozala ozala te musique e obeta ma batu ba ko bina ba ko sepela. Eclipse za zawana. Balongo li bango pona nina poto mona je sais ka ucho zonga kalata Félix Soizé quoi expliquer yo na batu ba ta l'émission oyo sina babengani bango ozo comprendre okay. Il faut aux amicolo babengani bango 4 musiciens pona nini na groupe ya orchestre biso pende to abo ba chanser to na groupe na biso ya orchestre auto sola mais ana mtu mota ko yana ba voice mo bandi ba voice O s'adresser na ba danseuse bino ba danseuse bozo mona te ba danseuse a wata ba pe ba on ba jeep bino ma kolwezo kuba bandelo lo makambolobi ozo comprendre ba lo tonga de zo pia ba danseuse na groupe ya orchestre OK ya ki tira piv ya ki na imte soke za ki trop sir to za ki nini taba ba kolonde ngezo kuba bino ta wala ba musicien ba nyongi ki ba futa marate ba za na ba voiture te ba voyage kate ba je sors tu po ibango tu wala ba seven play gana sika je sors na car na megan ozo comprendre et puis ko za na car reserve yo kana na bisa yo na peso ka exemple moko na mambolo biwana na ke na batu nyo sote na ozongela ti na ba bengani bango nazonga kana said and play wana voice wana na no ena sangona na pokota toke na ndeba basali ba said na sali ba voice alobaki tro ke a critiquer ba danseuse bino bozo kuba bo na ba danseuse ba ninga kuna ba zo ba car bani apesi ba exemple ya ba latim wata ndeba zo ba car voilà. Asali ba voice bela lobaki ya mabe ozo comprendre mais ngata ngandenge na ebelie eza ndenge na e azala deja bongo alobaki ye morote ba voice mse bimia ya ba junior milimo milimo palo bibi soto voyage akate bwena mutu na mta sala ye voice na par na e ba se plaindre selon makamundenge ekindi ozo comprendre ba mutu na mta se plaindre okay. Cinquième muto ba ye bengane zaki nani gabana siko azipo na group wana monstre zakate okay. Ba voice wana abimisi yango na group ya orchestre atindi yango epa ya master na epir petit na ye atinde on pa pire petine apesi pire petine numéro ya monstre Félix Soizé quoi ba transférer ba voice wana pa monstre monstre ayoki ba voice wana okay. Ozo comprendre voilà. Era ayoki ba voice wana e choqué OK ajuna ba musicien o ayoki ba voice o na uto tanga ba kombwa wa na gaba na pe na uto mone kalate na répétition ye pa zongi kalate me ba benganye 5e muto ba benganye zaye gaba na voilà. Ouais ozo comprendre R, monstre qui ba voice. Ah, ba voice on a atteint ba komolandia numéro inconnu. Ba komolandia numéro ya nani. Ba ye ba muta numéro, kolo numéro te. Entre ta ba vandisi nanu,
4 wana ba salaki ba voice. Donc fond ici déjà Jessac, Seden, internet na Junior Milimo. Voilà. Bozo comprendre. Bo fanda nan. Bo vanda nan. Bo longwa te bo fanda nan. Bo vanda nan. Eza ba manquement. Voilà. Eza ba manquement, bozo comprendre ko loba ba blo abongo ya manquement. Est-ce que Seden play na niveau na yaza soyena 65 soye combien? Poza ya ya kisinjora. Bozo comprendre. Wadi ya mukolo, suki de na mutu e rayomande za katali bandi mo po les ezate. Suki nyonso de sila na mutu. Soye bana mikie ba leki na elo kola ba Patrick Beckham azala na Villa Nova. Est-ce que maestro appelé Patrick Beckham car? Appelé car ta? Acha penze mbute na Villa Nova. Asala kaka ba vocal, kaka na orchestre abandi ko paye ba car, lelo yo akomi leader ana ba range banini. Okay. Leki na ete. Bozo comprendre. Robino yo Robino. Asala vocal moko na wingi. Lelo ba palin bakar. Ozo comprendre. Na vie il faut encourager ko zela te ba ko doter yo. Bunda. Po to mona ba misem so ba kabela ba on bakar. Metambola te pwani. Ba kabeli yo car mo ebi ndenga luka mbonga carburante. Moi ba pese mutu ka matambola gana ba moto. Ozo comprendre. Okay. Mutu ero kola il faut makampe kola. Wadi ya mukolo. Et puis alongwe c'est d'un peu kolongwe na kiltira peyivi o ezata ba 4e fois. Bazong sarae. Ozo comprendre. Alongwe ta ba 4 fois bazong. Banda bando longwa na lo babu ete. Première fois lo babu. Eh alo baga na eh monstre nda limbisa. Moi batu ba comprendre na monstre ete. Ba singali sili kotibwe na ba kimono. Alo ba. Kasi tu wala bi o ezat. Alongwe deja finga monstre. So reza ba mise o monstre pa ko ozong sate. Yaza na kati. Vous comprenez? Tout continue déjà. Yazali, ce que j'ai dit, c'est finga Félix ou Azekwa, ba Suisse est mouté, mais à Seden Play, j'ai ça que tu peux. Wanga n'est pas vrai. Vous comprenez? Mais abomé la bango, azong sa bango. Seden Play, ba outio longole, n'est-ce pas blogo Seden azolo bao? Ba outio longole récemment avant zonga touro, wana n'a pas na kiltira pevi. Et il y a les gars, finga Azekwa, Azekwa n'a pas. Avant finga, tant ba fandi si batunan, toke non po ki obos en la place, ba fandi si 4 personnes. Ba fandi si 4 personnes, ba landeli numéro inconnu o etinda ki ba voice, ba Félix Azekwa. Pas monstre, ba eko découvrir ke mutabimi se ba voice wana nani, Gabana. Oh, Gabana nde songi songi. Yegutu muto yako silikila na ba TV za Gabana, po yende songi songi. Po na kati ya group wana ba directeur Sengor na pesi mbote ba directeur Sengor ba eclipse ba chef baza wana. Et puis ba bandeko lo babango tu. Okay. Bango ba bimisi te gaba no zongi muta suka na. Si répéter nous ça la mabazo na ndako bazo préparer makambu de sala ma ese so bendenge. Makambu de je sala mara. Ozo comprendre? No, Gabana songi songi nde muto sede no lele kama ndo finga Félix waze kwa muto sede na ko finga ya Gabana po yende songi songi yende très très muto atrai. On va comprendre exact Gabana après ba salini. Félix Oise Kwasalini. Tala siko ya. Na okoma na ba pointu. Ba pesi e transport, zonganda kutobenga o. Gabana. Oh, me. Wana ba ebisi elo kote. Nga kunde na zabo eswe na silike li ata mwasi na nga. Ata mbonga transport ozo ata. Wana ba ebisi elo kote. Ton ba yo komprende ke ye. Ba ebisi elo kote. Atunye, mwasa ajisa abongo te. Atunye, no. Na otu na pou la denye fwa na ebi de ya muto atinde ba voice. Ok. Me po ma beza la te. Boye bisanga binonye subozawa na renyot. Nani apesa ki ba voice opa na numero inkoni oyo po batinde la ngaye. Gabana amon deja a komprene msou ke deja monstre. A yebi deja. Okay. A telemi a sanose alobino ngaye mutu na bimisa ki ba voice wana. Ah Gabana yo bimisa ba voice otinda po bima mwana malamu pa wazio kato po sandeni. Erbo bandago linga ba boule na ba jos die na ba jesak bo kende kartye latin. Ofunda rate po nanini. Balobini, le président Lobini. Vous comprenez? Bandela nan. Wana kutu presidente. Wana sko senti. Wana senti. Babi R o bandela ko san. R yo o bandagi ko. R bo bandela ko linga boul. Bokende kartye latin. O funda rate po nani. Récemment na wazonga na orkestre. O bandiko sala ki songi songi ya grave boy. Po ba linga yo. Ba peso confiance. To ba sa nenin. Zwa transport. Ke vanda to benga o. 5e moto abakisami na kobengana. OK. Gabana. OK. Wana daba ninga daba pema deja. Baninga daba pema. OK. So na baninga ngo ba pema na jesak chipoi. Na comprendre que akoline sikoyo. Po ya enta pour tout. OK. Ozo comprendre, ya na tamu soko sa ba délire, ya na tamu soko gafé, ozo comprendre. Mais nga mona vandi pe abo Natali banda ba bengana bango na jesak na Natali emission te atiko lobate alobi rien ozela ba benga ba jinyo milimo alobi rien ba internet ba lobi rien
Vous comprenez? Ngakutu na. Mais na bango nyoso na 5 wana. Soro ta la caméra na za mabe na bango nyoso na 5 wana. Mais muta mabe de ayi badit. Gaban nan. Muta mabe bino obike voice za nani nan. Te mutu ya mabe na bango 5 selonga. Eza said and play la kisi siko vrai face na e. Ba msu so landelisko tanke batamaele. To lukasko sagesse ya Salomon. O comprendre que batumsu bando sa ba voice wana e msusu. Pas si kaka la lagin zala bani po baba na mai bakemba rapi. Mais oui, mais la sei, to sur la bande ko bota la biso penda, car cher Sadik la Finlandaise, maman sociale na pesi yombo te perso zali, zeka luzeka, prêtre zeka luzeka bambote na, to sur la nan, tant ou déjà, ba banani, ba gabana, baza de abamikolo. Baza déjà nabana, baza na ba famille na bango, ba te bele. Mais tant ou toujours mona ke, bazo salam moussana moro boue, bango baolo ba ata bandundu to kenda rate ata ngola to kenda rate ata matadi to kenda rate e bango voiture ba somba ne bazo lela pepo na bango bazo travailler trop obeta ba concert yo wale bango nyoso bazongi pa waze kwa simu e kokite ozo comprend bango nyoso bazongi pa Felix waze kwa simu e kokite gabana zaki leader asala ba orchestre asala ba nzembo okay ifa somba mutu kati ozo comprend fa somba mutu ka do musique la passe ten play azala leader ne ngamoko est-ce que ata velo asombelanga oh to finger na TV said and play wana kakazala leader nanga ata velo ata ko la sei ke tu nanga ata pri ya velo ya occasion atinda ngai asala ngote ozo comprendre ya o declare mutu ke pa Felix Soize quoi oh yango na lobby tu ke leader ezaki facile ah ça ngote Felix Soize ko ya declare mutu ka said and soa belia ke ndaswe na promedis yem tafuta mbon Felix Soize ko ale seul orchestre na Congo oyo obeli olongwe pena na ndako ndenge mona ba papa ba société minene minene ya l'état tozwa soin côté ngande qu'il sera pays vieza obeli okezwa soin ordonnance bimi société somme qu'il tire somme ordonnance mobimbo du traitement c'est d'en play banda zonga qu'il tira place avant de rater alala na 10e ke pa Felix Wazekwa te Wazekwa talitain azape mukolo boy na boy zwa lukanda et puis na okamo sa bemission azo finga Felix Wazekwa muto ya valoriser sou matete mutaliboso mais ya zo futela na matete bango so to comprendre bazole la voyage ndé bazo kete musicien ali kana trosa ba tourner mutazole la c'est seden play to lo balika mnengeza seden mutaole la kolela ole la eza kolela moko eza na ebite na traiter ngonene nini jalousie motema mabe nyonso ya nakati ozo comprendre po ye seden ba pese monga garanti pas même deux mois ndako azuya nanu afutite ozo comprendre a ucho kota ba pesio garanti ozu ndako ba pesio mutu ka baluelo mutu ke zulio biloko noza nango ememi ko tozo kota ne pa vanda na matete ba memelio biloko ndako ozo comprendre ka yese de nuana ba sela ke makambu oyo ba sela ba mizise moko teo e critiquer lobi ko kese na ko kese matete ba komi ba judoka ba karateka ba pesi bango ba singa siliko ya sala ki orchestre akenda gazon asala bo qu'est-ce que plusieurs fois akenda na ngola na Luanda andobeta ba karaoke na kuna na babar nde babeta ba karaoke nde tomona sweza ki facile atana karaoke wane fa somba mutuka mais ya bi tourner ya ba voyage bo sala kana le pont à Félix Soize quoi problème ya te mengana ya bi qu'il tira pays vieux ute Côte d'Ivoire qu'il tira pays vieux beta Zenit et beta Olympia babeta na ngola na ba stade ba terrebele ozo comprendre ya sala ki orchestre abeta wapi amema bato azwa ya onete ya kaveta belo bito ko sojete ya papa chaboite ya kaveta belo bito ko sojete ya Créteil, nous sommes là. Écoutez, voilà, prends l'adresse. Numéro 1,
voie Félix Eboué. Nous sommes non loin de l'hôpital Henri Mondor. Nous sommes en face de CAF Créteil. C'est là où nous sommes pour des grands services sacerdotaux de la haute spiritualité. Tu crois au miracle, tu crois à la délivrance, tu crois que Dieu peut changer ta famille, tu crois que Dieu peut changer ta vie. Viens, viens nous joindre dans nos grands services de prière. Déjà ce dimanche, à partir de 13h30, nous débutons le service. Viens, tu peux nous contacter avec ce numéro 0033 7 66 27 40 0D. Venez nombreux, ne ratez pas, viens, tu ne seras pas déçu. Il nous a établis dans cette nation pour arracher, détruire, ruiner les œuvres du diable. Voilà notre objectif. Alors ne ratez pas, venez nombreux. C'est votre frère, Père Condé Israël, sacerdoce et rataraté, jamais et rata. Alors soyez bénis, venez nombreux. Merci. Non, mon ami, c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, qui m'a dit que ma trousse m'a dit. La seule qui soit timide, la quatrième au bout, je vais aller là. Chef, bah, n'a la bannie pour mère. Moi, si, la télé, il n'a rien. Chef, ici là. On m'a dit beaucoup, Faka. Oyo, mais que ce que vous m'avez dit là, oh, le coup, la caisse est d'accord. Papa, on y évite que le laboratoire met en médecine et c'est la mission solution. Où t'es qu'à là? Solution? Ignorant, c'est un lassaï. On m'a dit, oyo, séminaliste suppositoire, oyo, séminaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostéril, oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et qu'on aide ma casse. Mais Borex, ce que c'est ce traitement, il y a des hémorroïdes. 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 La question nationale, la question, on consomme si comme on soutient la Congo, quand on a un laboratoire, mais à Messine. Et puis, et ça l'a mis dans le ZT à Congo. Dans le ZT, quand il y a Congo, c'est mon soutien. Il y a Congo. Maman n'a pas aussi. Il n'y a pas trop aussi. Mais, au monde de la prison de présenter, et ça l'a mis là-bas, pharmacien congolais, docteur Pichou Tonnel, Yemi Savant. Mon ami Sobandeko, on a eu docteur Pichou Tonnel, dans un pharmacien et formation, dans une formation à l'université à Kinshasa, dans la faculté à pharmacie, et puis dans un master, dans le niveau de l'université Marie Ngouabi, puis dans le niveau du Canada, dans la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique. Thérapeutique naturelle. Nous allons œuvrer dans le laboratoire CRMTA ou le laboratoire MMC spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti et qui est dans le biseau de la Congo. Qui est nous sommes au monde de la CRMTA et subir un essai toxicologique et puis un essai clinique. Et ça, la différence dans le biseau, dans le tradit, parce que subir quand même, moi, ma étude. Et puis, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer dans le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Qui si on est en train de produire dans la CRMTA, et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort de Bissot, dans le tradit thérapeute ou le naturothérapeute. Là, il y a bien un peu de réunion, il y a un chef.
à partir de musicien il faut ça la physique faut moi sili koti moi ni biso peto somba ngoti ni kambo sili koti biso peto somba ngo ba bi ole ba yemba ba komo sala ba fi to sala tu nanga ba leader ba singa somba ba sili koti mo ba ni poane to ana ba mbongo ya ke ko s'engager ko futa na ba sale ya physique te ndé lay di mettre sur telle ba vidéo msa kendane na ba sale on a ba kimono ba kimono a musicien yon so ba fali pou pa ba faire go la on a ba kenda ba sale ya nini ya physique wane mel ya uta ki poto ando ke grand hotel kote ba kenda ka commencer kuna ya bi osume ba kimono kimono ba somba ki ampo na clip ya nzembu mo ba uto sala ay bo ya tambon ya mona msho ezo ekomo kende na nenge ya motema mabe sentir blanche ozo kompon ezo kende na nenga motema mabe yene nga ta tine wa cha makele nwa kote pe kiltira pe ivite utigye kene ki mona mbo botole te waze kwa botole ate nga er na longwa ya kiltira pe ivina yana ba uniforme ba chemise to beta ndeti uniforme o to beti laka na stade na concert ya na matanga ya papa na biso ya chenti segedi ba uniforme na nga na zala na ngo ba concert to kenda to beta na babako ngo ba matadi ba wapi babo to langa ndeni mutoki na nga chemise nga mnalati kutu na kiltira so ba kaboli teni mba moko to benda akol na komide ya kombo nanga ozo kompwane mbala moko na komi kombo nanga eza pantalo eza elamba na yeba na clip ya bomba mwasi na bomba mwasi na yo tolata ba chemise ya sika ba pantalo tolata ezalaka o ezalaka deja ba betela dia ba concert voilà. Nga siko tema na yaka batalaka na bambati wana batali pantalo na lata ba komaka gilin samba dona comprena ke ezala ya alma ya gilin samba. Vous comprenez? Ngai na ko yebisa said and play tant que venanga on a passé conseil tant que venanga nyonso na loba parce qu'on a nyonso ya zoleka azoloba wana za pona nini tant wa zoloba bongo ezal o moni ndenga yo za nelenga kongo boy pour lelo to ko loba vérité ce qui qui est ezal solo ba tebele ba moni Félix soize kwa mabe na makambo nda zoloba so ezal lukuta ezo bi mabe po azoloba bongo mais ezo bi misasko yo waze kwa mabe siko yo kana ebisa so ba tu ba mona Félix waze kwa mtema mabe e a problème te menga na lobaka mutu nyonso na vie azana mabe na malamu nae so na peso quelques malamu ya waze kwa na quelques mabe nae na uto peso exemple said and play tia cha makele wana nda kwa futela wana mutazulia ngo Félix waze kwa Ozola nanga bien téléphone a pambo ya osela wana po babenga et téléphone ba pese $300 yeso mba téléphone Ozo comprend biso to ana ba qu'est-ce que to beta na ofute la palin na ana ba chombo nanga share boye o qu'est-ce que mtesombeli ngata wa mizise il faut obunda la vie c'est un combat l'homme doit se battre Ozo comprend ata ba faire gola no mona na ba wenge maison mère de la forêt pese nyon sote zwa ke nango. Vous comprenez? Abundi pour comment vous avez ça. Parce que c'est facile. Vous avez succès, mais vous avez ça. Vous avez un bon au top là-bas. Vous comprenez? Vive au Bunda. Je saute au Zonga, à Longwe, à Finga à Tepouan. Ça, c'est une mission tout le monde. Vous comprenez? Est-ce que Finga qui? Mais je vais répondre à la réconciliation. Il y a Félix Soise qui a fait l'homme. Il y a peut-être un peu de temps. Il y a un peu de temps. Metala lelo ba mo bayokani. Alo ba ngon. Te yango na zolobat. Bayokani c'est normal il faut bayokana. Yango na oyoke ndeti ba propose certain player à tenir. Nge sa nga mawa. Oyana 0 nzembo ya 6 na mokili. Kishasa pamba na tchana okongo te kishasa ba yebi yote. Yo il faut zala na humilité. Quelques relations mi balé mi sato yebi na sima waze kwa ero loba na osa studio na tchana nzembo ba ko tcha opwa. Atana mwa séance obunda noza ata promotion yo leki obandi ko finga waze kwa nambo kwa za mutu mukete ozo comprendre waze kwa nambo kwa mutu mukete asololaka na ba konzi tu asololaka na ba ministre asololaka na ba tandenge na ndenge vi eza komba ye fa bunda alonga awa ya ale ka finga Félix waze kwa so esko batu ya Félix waze kwa bazu ba video ne ya mitaka la oye ucho sambwa dernièrement na internet ba resisitango. Ah, les gars, sur internet, ils ont vu le mitagal. Il y a cette blade. Vous comprenez? Et vous savez, les gars, retombé. Vous comprenez? Azan est là pour enseigner Bissoté. Azan a vu le nini. Mais on a vu le mitagal. Tu es bien monté. Natine de l'eau, c'est aussi ses missions. Azan a vu le mitagal. Félix Oise, c'est un papa, un responsable. Moi, si na bana. Vous comprenez? Il faut couper sa ba. Ba vie, on a tout, il faut respecter. Et on l'obé, il faut y ba. Vous comprenez? Ah, y a un finga wazé quoi. Yo moni musicien ta mo wè kiltira répondre. Nga er moussou na zui,
courage à Roloba pour n'allonger la ngai. Nani a bien assisté à ça. C'est encore calétonde. Naza kunata. On se comprend. Et aux fingers, ce babimisi ba vidéo non mi takala ba mo postango ba mo kolango o lobanin. Azana ba dossier oyo e frena raye mo non ndengo tambuza vino o ebade o senta fazer ya vilité ya gambelate fazer mo ya sima marja liberté kuna kota quartier fazer kuna. On a said and pray. Mais na zone so vérité tuna misen e vérifiable tuna misen so qu'il tira to vanda na répétition na 10e ripa Félix Oise quoi. Lo yenge na portail bou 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 oh nini kuna. Preza bengi nani si de boys komana tuta kapeta komana kuno talani akeya yo zonga preza mwasi moka ikuna na baninga ne na ba kamaradi ne ba alobi sede na cheze myazomona na te e yindaga mutakotsa bana lupangu preza akoti bana lupanga maîtriser bonga solina bonga baniti azwa charge na ya baleti banini ozo comprendre e ozo ya polo ba ifo tala mutu nga banana longoka et puis mos ba beta le 12 Abet a les 12 na martyrs. Les 12 août na stade des martyrs. Abet a les 12 août na stade des martyrs. Et c'est venu, mais il faut bien sûr tout. Na bato, ba na poto, na bato, ba na ki, na bato, to longwa kala na kiltira. To tcha vie poa. Ponde tinga na wazana. Seden era abenga. Ba na masina. Na robeta na municipal. Boya stade te. Na tel, iiii, mouto, moute, mama be. Municipal ya abet anzem ni. Na municipal ya kuna ba ebi. Okomo diembe la bagolo na yemba banzem wa feri. Banzem ni a feri yoye. Yon a feri bo sala taki kamaderi. Ozo kompwa. Abengi bagolo. Azam wana masina. Oui, dans les arrêts le 24 juin, Ferrego la bête à stade Marty, voilà. Didier Lacoste est à stade municipal. Sur total bien relation, il y a Félix Oise qui a fait réseau qui est bien ou bien dengue nipo, c'est un player lobby. Même jour, il y a le 12 août, relation. Félix Oise qui a bête à stade Marty, c'est un player bien bête à municipal. Il y a Ferrego là, na Félix Oise qui a et talingate et engagé ngate. Parce que c'est un player bien là. Azo ben aba na masina boyami yo ben aba na masina ben aba golwa bagolwa na robeta na masina bana masina oh yo nanu amwana kominini awuti bangala aya komeli na barumbu barumbu oye masina masina po umelta te pate pa kaka kaka o delvo o boy o boy o afixite so o ben aba na masina na municipal yo nani na masina donc les 12 août Félix Oise quoi Félix Oise quoi za la concert na stade de Martyrs les 12 musicien na EP c'est d'un play au longwe a chepe libaya les 12 août na stade municipal la masina nani au zule instrument sur téléphone non ba sombeli Nani azule instrument. Ya bengi bagoloba, bagoloba na stade municipal. Na foute la studio, na foute la na matete waze kwa mtapie mbongo kezo andako. Ta la polémique. Le 12 août, Félix Oise kwa, na stade de martyrs. Musicien ou pas longwe pa waze kwa, na stade municipal. Donc, écoute, concert ya la coste zari molili. Et bon, nani achele mwinda. Donc, ba cheli Félix Oise kwa libaya, le 12 août. Ya, wana libaya te ya. Stade de martyrs na municipal. Distraction bi loba loba. Pour la municipal, bagoloba kende le 12 août na municipal. Azo bimisa mikanda na shako saka yo mwebe ya shako so ya baku ya mpaka amu kolwa muto bimisa na mikanda pena na basaki ya kala ya kala eo kamta helio teva nwaribla azo bimisa mikanda na bashako sakala ana ba problem nanu bele bele ye mwefwa regle nanu na kibomoto toko sela mokili makambu tetala otambo la ginde yenini poko mapla pasyo azana wapona hebi loko yelo bise ya pasi ozo mwa ah na zonga pa waze kwa na zwa transport sona ke rep soit ke studio ba pesa nga transport ozo comprend yo bela ka deja ok nda zwa soin gratuitement ndenga sawa est-ce que yuzo zo mona le 12 wana na stade du marty Félix Oise kwa pour monnaie déjà deux fois na stade de eux au troisième fois na stade du marty ba monnaie ba mbale bien ba bibi alingi stade du marty makasi ifali nga ngopo za stade union sacrée ba mona ki na o ya coupe ya championnat o ba monnaie dans les 12 pelis wana nyasa ba mona ka wana za ba vangu les 12 août nde ba tuba ko vivre spectacle ozo comprendre oh plein pour battre bébé le beau au salam piaka oh golanda kingandi na piaka oh batuba batuba ya bayate concert robeta ma a robe oh boy ba match a week le beta marate ba est-ce que match nyoso ba ngona ba kolo bongo bongo ba fanatique ba la besoin ba kota leopard nanu ba ngomo ba kolo marti pour ba kolo marti leopard ba ngomo sa piaka te melelo te na musique la musique la bongo te la musique tembe na lobia soki na mona musique concert a week le te au romona yango pa wazi mais bon mona ngo ere ya na tv nde bo jije sikoyo na beta ko le kamuninga oh mais na zo le sofre Waze kwa konsero abeta na martyr E kwa yana ba TV kwa yana ba audio Po ba tebele ba o kritike profet Denilès Ba iba imaj ba mouna rana denga di boso Denilès Denilès anelo kwa kwa ansenye biso te Ozo kompwa Ye
copine a critiqué. Vous comprenez? Il est au chien, mon panzi d'un arrangé à ma pasteur a raté des alongwa. Vous comprenez? Alongwa, il y a mon ami longola, kala! Alongwa, il est arrangé à ma pasteur, Denis le sito chaité. Mais il est pas l'église à rana matitit. Église koufa, ah! Église koufa, kala! Héro, il y a un bête, mais l'église n'est pas Denis le. Et bon, ma pasteur a solo, bakabundi walesa, baolo banin. Voilà, mesdames et messieurs, rendez-vous le 12 août, na stade des martyrs. Félix Oise Kwane qui tira. Et Oise Kwane qui stade nae atika biloba loba. Soka ko loba aze la concert sili. Babenge pete aya sa promotion ya le 12 août. Oso comprend. Babenge eta abenga fere gola ifo aya ponga na sambele na loba po asala asali ple kuna ya sambele ki. Asambele ki eta. Na ebi siyo mutu nyon so atambola biente. Kolinga ate enseigno li kamobwe. Na bete lo lusola mukia. Félix Oise Kwane le 12 août ifo luka prophète Denilès. Ah! Kwaze kwa ka logika, ezana mizise moto za tokota ane seri moko na kiltira PV, Yannick. Azonga to repete, to sisi repete, azonga akenda boe, azalana momo bando betane, momi anwa zaka mwana kolonel. Bakanga mwana mandeza, webi mboka la misoto, bakanga ka mutu niko samba, prizo makala. Master beta soe ba 3 mwana prizo soe 4 mwa, ya makala. Era bimia yiko zonga na orkestre, waze kwa bina orkestre na ngona goza na prizonete. Tuna mizise nyo swa kilitira kwa hibisa. Boya orkestre na goza na prizonete. Siko, nani, denile siro baka ngana ba, azana na ba sirku ya ba, ya be skrokeri ya marambwe bela. Wana profeti, ifo respecte Moussa Lanzambe. Ya papa, to respecte, ba profeti to respecte. Nga mwende na abo nana per spirituel ya kafu, na respecte ba ngote nene. Me mwuto ala risi biso, vre fas na nga yango. Na Kongo. Wa ebitege Denis Lesi akota ba prison makala pone escroquerie pona boy abimarana ba danseuse abimarana ba sœur na ebitege azani lokwa kwa senye bisote na mboko kongo mboko bazo abiso nyoso ba buriki te ero ba buriki bazaba ta mayele bazali ozo comprend ba buriki bazaba ta mayele baza Félix Oise kwa akobeta stade des martyrs le 12 azana ba petine ebelebele ba maestro Fabregas azana ba héritier Watanabe azana ba petine belebele ba invité ne pe bele o ba ozala wana ozo comprend. Lady maître sera aux États-Unis dans à des misongeli à ozala pewana vienne aye a toujours que a bengi cette invitation ko follow mide ya fait ripe ko follow mide qui est-ce que Félix Oise quoi ko follow mide royal té aya te poser ya fait ko faire git aya ki ba 19 22 les vidéos ya okoma kasi ba kaze la so mutu na ye ya depuis Félix Oise comme ta beta donc est logique et normal que le quadrature est poids. Voilà. Vous savez quoi, est logique. Merci mesdames et messieurs, Elenga Congo TV, rendez-vous le 12 août na stade du Martyr Félix Oise quoi, l'orchestre qui tira pays vie né Barozalawana donc ba te bazo commenter ah vieux Oise quoi tikana yo misu babia vieux Oise quoi beta na yo mutu mutu a commenter na ndenge ne donc promotion arabe ya ambiance senga bo balobela lobela mo. Oumi singa na dossier c'est demain. Na pese conseil wana vena nga na pese conseil na osenga na e a s'engager na boulot na e aza bon chanteur parolier a s'engager na boulot na e na landia mission moko ale lalela na yemba ba vocal na kiltira PV waze kwa tanga kombo na ngate matanga ba kombo batu msoba saba vocal ya zaki no akoti orchestre ta ozo comprendre azaki no akoti orchestre te sko benga batanga kombo nende akoti orchestre te imani na studio oyebo batu nyoso ba yemba na ba disque. Nani n'album ne yaliboso ya Aigle Bebe Chasko ayimba est-ce que ça mi sene ba mirage ba yemba na ba même mirage ba yemba na ba ça c'est interdit faire attendre ba combo na bango fali ba nani ba yemba na droit chez matanga ba combo na bango et dépendre sikoyo na relation bonango. Vous avez un mirage à des musiciens Oyo, Ayemba a déjà vivé en Apoto. Voilà, donc, vous avez un voir. A vivé en Apoto, Ayembina fait rigola, Ache, ne connaît pas. C'est normal, mais il y a qui est au Moussala. Bah, vocal, on est à l'île, on va tester Naé. Voilà, merci. Donc, moi, Bambote, Nabatuna, mon père, Ordia Zawana, Bambote, Nabande Konyo, Sobote, la Bisso, partout dans le monde, les Nga Congo TV. Ouais, non, après ça, Bambote, Belé, Nabato, Basouté, Narangaï, Bato, Bachara, Napoa, non, après ça, Bambote, Nale Boss, Ndro Chayala, Yokasko, Batou, Naboak. Parce que, yé, Lia, soigné, ma relation, Kosa, Bapatro, Ah, les gars, Narofinga. Batou, Bato, la Yaza, Genga. Vous comprenez? N'apaisse Mbote, Belé, na Zeka, Luzeka, prêtre. Na pesi bambote belé zeka luzeka na pesi mbote na mon vieux Didier c'est ça nzamba sunga yo yo ka bien vieux santé dérangé na pesi mbote na mavemba les jeunes Lyon Boatis
ma vemba les jeunes Lyon Boatis na pese bambote siga zali azongi de Jangola na pese mbote belé na ya Willy Musheni code mondial na pese bambote siga zali na pese mbote na boss Muchiribara les chambres de monnaie Muchiribara Muchiribara Muchiki chambre de monnaie Muchiribara eh wewe batu na Muchiribara yosko yambasko said and play o kama banga naye o regretter na pesi mbote bele na Michel Bacala la bière soko mona ba Louis Vittorio okay. Michel Bacala na pesi bambote azasko na Brésil na pesi mbote bele na le PDG Jean-Cy Maboso na pesi mbote bele PDG Jean-Cy na pesi mbote bele na champion Wadol depuis Mikili na pesi bambote mon vieux wa bakula na Paris na pesi mbote bele na maître Serge Mundo yopo na bavoka foko ma Fokoma te foza na bavoke bele ya makasi na pesimbo na bavoka makasi bele ne la pote bele na maître Serge Mundu masina mon village ye bazala retourna maître junior ikapa na pesimbo bambote bele na pesimbo te bele na président ya assemblée provinciale Francis Chibalabala na pesi bambote bele sigazali wana vie na pesi ordi kutu na bandaki na yeti wana biko na biso na pesi bambote bele na Excellence Flavien Kwimisuri, Matembela Simandaku, na pesi mbote bele, pona chite, na pesi mbote bele na honorable Njango Invunzi, et puis na pesa mbote na batunyo so batika angate sentir nanga, HB Mazingo, na pesi oba mbote siro zali, Seda Malalez, Baruch Ngumbu Mobutu, na pesi mbote na Jires Molele, batunyo so vraiment ba soutena nanga, bambote siro. Numéro téléphone na yo, +243. +243 ya Willy Musheni, 89 9 671 671 +243 89 9 671 671 Barozwanga et fils la sey. Fils la sey yé yo bobenga yé. Eko sala bien, merci. Na roloban émission na yo. Omande na sale émission. Nathalie Siga a said and play. Ke a dekone le sou. Ta sa yesu bémission ba bongo te. Po so a sali bémission ba bongo. Yemsu ba wa kwa ke waze kwa na moutou te. Me ba la sey ba zali. Ose kompwa. Kote nyon so obime la na obima. Na lobi ango po na suki sa, maloba nanga ya suka, sangaje na musala na yo, talan otambo la kandereni. Soki yese nga baso kolona ba maya mungwa ba nini, soki relasyo ane ate po ba tambo la mabe. Soki ba dekone lisu na zonga lisu na ba mikro. Po ne klerisir na beta lisu ba bal reyel, e sa la biente do. To suka wana, via zo prepare venema na e morali fwe zanase, a koncentre le 12 août. Na pesi qu'il tira pays vie mobimba voilà. Orchestre na biso tout Adam Simabungu Dan Makwala les banques. Merci. On est ensemble. Merci Martin Engi double vitesse affisé Elenga Congo TV rendez-vous Toroluka Jessar Chipoi Ndenge Alongwe orchestre qu'il tira pays vie. Te balongwe te babengani bango. Parce que ko benga na batwa longwe. Bana Oluka Jessar Chipoi toye ba pona nini babengani bango. Merci. Merci Potiga Malam.